kolala bola muka tola musa yesu e boni bino bole mbuboye oh keba batande bola muka bashefa famille boni bino boza kolala bola muka chômage kotinda boni bino bole mbuboye keba Yaya, boni bino bole mbuboye oh keba. Boni bino bole mbuboye bola muka. Namukaya, boni bino bandi bibola muka. Dala mongu na tele myalingi kokota na ndako yo la muka yo. La muka yaya, boni bino bole mbuboye keba. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, mabota nyoso, nzambe alola apambola biso, bisika nyoso tozwami na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Tango na biso ekoki ya koya na présence ya le Tout-Puissant, le Roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth, toza kobongama po tokumisa ye tosanjola ye, na nyoso oyo nzambe asali kati na bomoi na biso kobanda ntongo kino na moma oyo. Wana toza kokende kwa adore ye na nzela ya loyembo na kombo na Yesu. Yesu asali awa, Yesu asali awa, Yesu asali awa na biso. Yesu asali awa, Yesu asali awa, Yesu asali awa na biso. Nasora, Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu, Yesu ayomanga, Alleluia, Alleluia na Yesu. Nasora, Alleluia, Alleluia na Yesu, Yesu iko pinanga, Alleluia, Alleluia.
Bien-aimé, bandako glorifié, Jésus-Christ le Tout-Puissant, le Roi des Rois, le Seigneur des Seigneurs. Nzambe nde mokeli ya likolo pe na se, Seigneur Jésus nde molongi kati na biso. Yango wana ntango toza kopambola ye pe tozokumisa ye na bolamu nyonso oyo Nzambe azosala kati na biso butu na moi. Kozala na pema ezali ngolu na mokolo ya lelo. Banda kopambola ye pe kokumisa ye na nyonso Nzambe asali kati na yo pe kati na libota na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, merci les rois des rois, merci les tout-puissants, l'unique et le véritable Dieu. Nzambe na nguya pe Nzambe na bomoi. Toye kopambola yo tokumisi yo Seigneur Jésus po etoza malamu. La Bible déclare que tous ceux qui respirent glorifient le nom de l'Éternel. Yeso pesi biso pe mayawe to sombi na mbongo te. Bao bakufi to leki bango na nini Nzambe, mais na ngolu na yo konte biso parmi les vivants. Yango na tango toza ko élever yo, toza ko remercier yo, toza ko adorer yo. Tolobi ete Yesu oza Nzambe, oza malamu, oza bolingo, oza boboto. Merci Seigneur Jésus pour la compassion na yo, pour la miséricorde na yo, pour la grâce et faveur Seigneur o accordé biso. Zambe na bomo epe na nguya nyos. Olobi ete to kumisa o na circonstance nyos. Toza ko kumisa yo Yahweh na circonstance nyos. O ezole kakati na bomo ina biso na bandaku na mabota na milie nyos Seigneur Jésus. Esika nyonso douleur, souffrance, malheur et touché bomo inabiso Yahweh, to pamboli opo etoza Nzambe, le maître de ciel et de la terre. Seigneur Jésus, o yazana contrôle ya situation nyonso, to kumisi ope to sanjoli yo, to lebi ete yo oza Nzambe, oza elonga, oza bikamwa, yangwa to pamboli yo, to kumisi yo, to lebi merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Amen. Yahweh na nguya pe na bikamwa na tango nazo rekomande moma oyo kati na maboko na yo. Ebandeleki yo na suka Nzambe tika ete yo moko zwa contrôle ya situation nyonso. Ya corps, ya âme, ya esprit na biso. Ya bandaku, ya mitema nyonso, ya esika nyonso Nzambe. O bazali kobelela yo, o baye na présence na yo. Yesu yo zwa contrôle ya mitema na biso. O dirige biso du début à la fin. Que molimo santo na yo Yahweh e conduire biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, na recommandé corps, âme, esprit na biso kati na maboko na yo. Yonde Seigneur Jésus, ozala glorifié, o régner Seigneur au milieu de nous. To beleli présence na yo, to sengi grâce pe faveur na yo, ezala kati na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci les rois des rois, merci les tout-puissants. Éternel mon Dieu, mon roi, na tango nazako s'élever contre tout esprit qui ne glorifie pas ton nom, esprit méchant, esprit satanique et sorcellerie, oyo nyonso diable bongisi na moment oyo nazo renverser yango ko neutraliser yango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Force nyonso invisible oyo ezali arrangé programmé na moment oyo ezala déprogrammé au nom de Jésus. Satan et tes démons na kombo na Yesu Christ Nazareth nazako déstabiliser nguya na yo, nazako lier ko ligoter ko enchaîner esprit nyonso ya contrôle, esprit filature satanique et sorcellerie, esprit nyonso familier oyo nyonso ezali ya ba prince de Perse, esprit nyonso méchant oyo s'infiltra ki na makanisi na bandaku na entourage pona ko détruire, ko intercaler, ko bloquer, ko saboter, toza ko lier, ko enchaîner, ko ligoter yango, tozo renvoyer bino dans les lieux arides maintenant au nom puissant de Jésus. La Bible déclare en mon nom ils chasseront les démons na kombo na Yesu Christ Nazareth. Tozo bengana milimo mabe nyonso oyo baza ko circuler na moment oyo tout autour de nous na espace ya ba vie na biso, tozo renvoyer bango dans les lieux arides au nom de Jésus. To kati communication nyonso avec le monde des ténèbres, to briser connexion nyonso avec le monde des ténèbres na kombo na Yesu Christ Nazareth. Nazo détruire ba miroir, ba caméra, ba satellite, ba fil à communication nyonso, tozo consumer yango par le feu au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Yahweh na nguya pe na bikam na beli puissance ya makila na yo et finika corps, âme, esprit na biso, tozala couvert par le sang de Jésus, sécurisé par le sang précieux de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci les rois des rois. Amen. Bien-aimé, tozu ba Bible na biso na livre ya Néhémie chapitre 1er verset 2 jusqu'à 4.
Néhémie chapitre 1er, verset 2 jusqu'à 4. La Bible déclare: Anani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnai au sujet des Juifs rescapés qui étaient restés de la captivité et au sujet de Jérusalem. Ils me répondirent: ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par le feu. Lorsque j'entendis ces choses, je m'assis, je pleurai et je fis plusieurs jours dans la désolation. J'ai jeûné et j'ai prié devant le Dieu des cieux. J'ai jeûné et j'ai prié devant le Dieu des cieux. Parole du Seigneur. Bien-aimé, Nzambe apambola yo totangi na livre ya Néhémie chapitre 1er na verset 2 jusqu'à 4. Bible ezoloba na biso ete Néhémie mwana na Nzambe oyo azalaki na mboka ya mopaya ayokaki sango ya mboka na ye esika oyo ye auti ya Jérusalem. Bible lobi ete bandeko baye epai ya Jérémie bapesi epai ya Néhémie bapesi information bayebisi ye nini oyo eza koleka na Jérusalem. Jérusalem ezalaki ville forte. Jérusalem banguna bakoti barenverse miraille ya Jérusalem, batie moto na baporte, badétruire biloko nyonso, basakaje batu ya Jérusalem bamemi bango na captivité, ba oyo bakufaki misusu batikali, bazalaki esika mosusu bake kobombama quelque part. Bien-aimé, Bible lobi ete tangu Jérémie azwi ba message oyo, tangu Jérémie ayoki message oyo, motema na ye ekomaki na mawa. Jérémie abandi kolela kati na ye. Néhémie, abandi kolela kati na ye. Néhémie akoti souci. Néhémie abandi ko prier Nzambe. Néhémie abandi ko gêner koluka elongi na Nzambe. Bien-aimé, na tangu oyo Nzambe na lola aza koloba na yo na ngai. Néhémie azalaki mwana Nzambe. Néhémie ayebaki nini oyo Nzambe aloba pona bango. Néhémie ayebaki mibeko nini oyo Nzambe apesa bango. Tangu Bible eza koloba ete Néhémie abandi ko gêner, abandi ko prier, parce que Néhémie ayebaki ete Nzambe alobaki na bango, soki bino botosi mibeko na ngai te, soki bino botamboli na kati ya alliance na ngai te, ngai Nzambe na ko disperser bino, ngai Nzambe na ko livrer bino, ngai Nzambe na ko abandonner bino. Tangu Jérémie ayoki message oyo, Néhémie ayoki message oyo, Néhémie azongi na makolo ya Seigneur Jésus, abandi kolela epai na Nzambe, abandi ko se repentir, abandi ko kanisa maloba nyonso Nzambe alobaki na Moïse, ete soki libota na ngai e dérouté et abandonné ba voie ya Nzambe, ngai Nzambe na ko éparpiller bino, ngai Nzambe na ko détruire, ngai Nzambe na ko koma mosika na bino. Bien-aimé, tangu Néhémie ayoki, Néhémie a gêné, Néhémie a prié, aluki elongi na Nzambe, aleli mawa na Nzambe po ete ville na bango ezonga normal selon promesse ya Nzambe. Bien-aimé, lelo eza lolenge moko oyo Nzambe azotalisa yo. Tolobaki ete toza kobondela, tozo gêné epai na Nzambe, tozo senga ete Nzambe na lola asala biso ngolu, tozwa succès na makambo nyonso oyo olingi kosala. Succès ezali lokumu kaka te, succès ezali okoma vedette oyebana te, mais succès ezali réussite na likambo nyonso oyo ozosala. Soki obandi yango oacheve, okoma kino na suka, omona réussite nango, osimba ba fruit nango, wana okoloba ete na réussir, nazwi victoire, nasali succès na projet na ngai, nasali succès na likambo na ngai. Yango na tolobaki ete tokolela, tokobondela epai na Nzambe, ete Nzambe na lola asala biso ngolu, to trouver grâce, tozwa succès, a accorder biso le succès. Mais avant ya biso kozwa succès, esengeli na
biso kozonga na makolo ya Seigneur Jésus. Lokola Néhémie oyo asengaki succès epai na Nzambe, asengaki ngolu na Nzambe, mais abandaki kolela epai na Nzambe, abandi ko reconnaître mabe na bango basalaki, abandi kosenga miséricorde ya Nzambe, amikitisi asengi grâce pe faveur ete Nzambe na lola alimbisa bango, alimbisa bandeko na ye, alimbisa baboti, alimbisa mabe nyonso oyo basalaki baofansaki Nzambe, yango wana esalaki ete monguna akota aya kodétruire. Yo na ngai avant ya koluka succès tozokita na makolo ya Seigneur Jésus, toza koinvoquer l'Éternel, le Dieu des cieux, toza kobondela kosenga miséricorde na ye, tozokanisa esika nini oyo biso to abandonaki l'Éternel, tozokanisa esika nini oyo biso to désobéir na ba commandement na ba loi ya Nzambe, tozosenga grâce pe faveur na ye, miséricorde na ye likolo na biso, afin que tozwa succès pe tozwa victoire. Tobandi ko remercier l'Éternel pour la grâce et faveur oyo asili ko accorder biso. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Nzambe na nguya pe na bikamwa na pamboli yo pe na sanjoli yo. Po etoza Nzambe malamu, Nzambe oyo ayebi nyonso, oyo asondaka le rein le cœur, oyo aza na nguya ya kosala biso molamu. Yesu napesi yo merci. Merci Seigneur Jésus pour la grâce et peu faveur oyo sili ko accorder biso. Merci le roi des rois, merci le tout puissant. Amen. Bien-aimés, Natango toza kobondela l'Éternel des armées. La Bible déclare la verset 5 et Néhémie abani kobondela epai na Nzambe. Alobi ete ô Éternel Dieu des cieux, Dieu grand redoutable, toi qui gardes ton alliance et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment et qui observent tes commandements. Bien-aimé, banda kobondela epai na Nzambe, banda ko glorifier Jésus, banda ko ebisa ebolamu na ye. Nzambe oyo asalaka ngolu na bato nyonso balingaka ye, oyo asalaka miséricorde na bato nyonso babangaka ye, banda ko adore ye, okumisa yo pambola ye, ozoyebisa ye nyonso ya malamu po ete ye nde aza na pouvoir ya kopardonner biso. Éternel, le Dieu des cieux, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, l'Éternel des armées, le Dieu redoutable, le Dieu formidable, le Dieu grand, le Dieu tout-puissant, Jésus-Christ le Fils de Dieu, Jésus-Christ le Seigneur des seigneurs. Na moment oyo toye na présence na yo, toye kopambola kokumisa yo, Nzambe na nguya pe na bikam oyo asalaka miséricorde na ye, epai ya ba oyo nyonso baza koobserve ba loi na ye, epai ya oyo nyonso baye na makolo na ye. Oza Nzambe, na tango biso tozosenga miséricorde na yo, toye kosenga compassion, toye kosenga mawa na yo, esika nyonso tofansaki yo Yahweh, tobondeli kosenga miséricorde. Jésus-Christ, pardonne-nous, pardonne nos offenses, pardonne nos péchés, pardonne nos iniquités. Oyo biso to sali, oyo bana na biso basali, oyo glorifié yo te Nzambe, oyo memi désastre, oyo memi condamnation, oyo memi échec, oyo memi kufa. Seigneur Jésus, pardonne-nous, pardonne Seigneur Jésus. Et si kanyoso to abandonnaki yo, et si kanyoso to delesaki yo, écoute nos prières, oh Dieu. Sois attentif, Seigneur, que tes yeux s'ouvrent, mon Dieu, mon roi. Oh mon abisso po yoka kole anabisso. Bien-aimé, banda ko se repentir. Ozo bon de l'épaille na Nzambe. Fongo la Bible na livre en Néhémie chapitre 1, na verset 6 jusqu'à 8. Néhémie azole la miséricorde ya Nzambe. Néhémie azo bon de la vie et Nzambe to péché contre toi. Banda ko reconnaître et to péché contre l'Éternel. Nous avons abandonné le Dieu créateur du ciel et de la terre. To touché la magie, to touché la sorcellerie, to touché la biloko à diable. Maintenant l'Éternel nous a abandonnés. Lela pour la Nzambe na vie na yo. Lela epai na Nzambe pour na libota na yo. Lela epai na Nzambe pour na bana na yo. Nzambe na lola oya kosa kate. Azali juste et fidèle. Banda kosenga miséricorde. Banda kosenga compassion. Seigneur Jésus olimbisa. Limbisa biso Seigneur. Te reconnaître et que tu abandonnes yo. Te reconnaître et te offenser yo. Te reconnaître et te pécher devant toi. Na biso na bana
bana na biso na baboti na biso Seigneur to abandonnaki ba loi na yo to désobéir Seigneur Jésus na ba commandement na yo yango na tango to ekosenga mawa na yo to ekozonga na se ya makolo na yo to ekosenga miséricorde na yo Seigneur Jésus pardonne-nous Seigneur Jésus pardonne-nous le Dieu miséricorde et pitié de nous le Dieu compatissant et pitié de nous esika nyonso mabe lekaki crime ekotaki kati na makanisi na mitema na biso Nzambe tobondeli kosenga miséricorde na yo pardonnez Seigneur bapara na biso oyo baderutaki biso pardonnez Seigneur Jésus bao nyonso bazalaki devant nous oyo baderutaki pardonnez biso Seigneur oyo to désobéir na bacommandement na yo Nzambe toboyaki kotosa maloba na yo to choisir le diable to servir le diable maintenant Seigneur Jésus toza kolela yango na tango to sengi ngolu na yo likolo na biso miséricorde na yo Seigneur tu es le Dieu compatissant tu es le Dieu d'amour tu es le Dieu tout puissant Jésus-Christ de Nazareth tika ete ozala attentif à nos prières tika ete olimbisa Seigneur moko na moko oyo azolela na tango na trône na yo tozosenga miséricorde na yo Yesu ekita likolo na biso yo lakaki mon Dieu mon roi olobi ete colère na yo ekitaka de la 3e et à la 4e génération mais miséricorde na yo ekitaka jusqu'à 1000 générations yango na tango biso tozosenga miséricorde na yo compassion na yo ekita kati na biso ekita na ba génération ya se na biso Nzambe na mape na bikam tobondeli epai na yo to reconnaître Seigneur que nous avons péché contre les hommes et contre Dieu Jésus-Christ ait pitié de nous peut-être t'offensaki ban t'offensaki bandeko t'offensaki baninga o bazalaki na entourage na biso na nyonso o elekaki Seigneur tosengi miséricorde na yo ma na yo kati na bomoi na biso merci les rois des rois merci les tout-puissants amen. Bien-aimé, Néhémie azoyebisa Nzambe, souviens-toi de cette parole que tu donnas ordre à Moïse, ton serviteur, de prononcer lorsque vous pécherez, je vous disperserai parmi le peuple. Mais si vous revenez à moi et si vous observez mes commandements et les mettez en pratique, alors quand vous seriez en exil à l'extrémité de la terre, de là je vous ramènerai et je vous rassemblerai dans le lieu que j'ai choisi pour eux. Bien-aimés, Nzambe na lola aebisaki Moïse ete si vous péchez soki bosali mabe na kopanza bino na kotika bino bokende na esclavagisme na ko abandonner bino mais si vous revenez à moi soki bozongi epai na nga Nzambe na ko pardonner bino soki bozongi epai na nga Nzambe na ko rassembler bino ata bozalaki éparpillé ngai Nzambe na ko zongisa bino na esika na bino na ko zongisa bino lolenge bozalaki bien-aimé maintenant banda ko bondela epai na Nzambe Yesu oyo aza Nzambe le Dieu tout puissant tozo zonga na présence na ye tozo senga ete Yesu azwa contrôle ya situation nyonso Seigneur Jésus a régné a contrôlé a dirigé banda ko bondela Seigneur Jésus ete Yahweh tozongi epai na yo tondimi ete yondo oza Nzambe tondimi ete yondo ozwa contrôle ya corps ya âme ya esprit ya bandaku ya mabota nyonso tobeleli yo Nzambe na nguya nyonso tozongi na kati na alliance na yo tozongi na kati ya commandement na yo tozongi Seigneur Jésus na présence na yo éternel mon Dieu mon roi Yahweh oza Nzambe olakaki epai ya Moïse olobi ete soki tozongi yo kozongisa biso bien-aimé bondele epai na Nzambe yebisa Nzambe ete Yahweh olakaki banda korapele Nzambe Néhémie azorapele Nzambe kaka makambo oyo Nzambe ayebisaki Moïse yo pe na moment oyo oza na besoin o vivre gloire ya Nzambe banda koyebisa Nzambe na pechaki nazalaki mosika mais maintenant na reconnaître maintenant na zongi na makolo na yo na ekopesa vie na ngai na ekopesa libota na ngai na ekopesa lindaku na ngai ezwa konyo ozwa contrôle o diriger biso Seigneur o diriger mitema na biso o diriger bandaku na biso c'est toi Seigneur Jésus qui
es le roi des rois, qui est le tout-puissant, qui est le véritable Dieu. Yangwana tozongi na présence na yo, tozongi na makolo na yo, olakaki Seigneur Jésus, ete soki tozongi yo ko ramene biso. Tika ete na moment oh Yesu, oh pardonner ma bena biso, oh délivrer bon moi na biso. Tika ete na moment oh Seigneur Jésus, oh ramener ba ame oh ese kendaki, oh eza prisonnier, oh eza maltraité, oh eza bloqué, oh ramener, bien-aimé intercédé, toza na présence ya le roi des rois. Némi a umela kina na liboso na nzambe, na jeûne na prière, azolela azo rappeler nzambe, banda ko rappeler nzambe, yebisa Seigneur Jésus, yangwe biso tozongi, oh ramener biso Seigneur, esika nyonso tokoma ki éparpillé, zongi sa biso na contrôle na yo, zongi sa biso na présence na yo, bon moi na biso Seigneur ezala rétabli, tozala encore restauré, na bandaku na bamboka na bafoye na biso, tozala encore restauré, Jésus-Christ de Nazareth, toye kolela epai na yo, toye ko invoquer yo le Dieu tout-puissant, toye ko belela yo Seigneur Jésus, ete ozongi sa biso na présence na yo, na contrôle na yo, car tu es notre Seigneur et notre Sauveur. Merci Seigneur Jésus, merci les rois des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso ete Néhémie ayebisi Nzambe. Ils sont tes serviteurs et ton peuple que tu as racheté par ta grande puissance et par ta main forte. Nzambe, Néhémie azolele pa na Nzambe. Alors bien ete ba oyo wana baza éparpillé, ba oyo wana bazo kufa, ba oyo wana ba miraille ekwei, bazali peuple na yo. Oyo sombaki, oyo rachetaki, oyo bimisaki na loboko na yo ya nguya. Bien-aimé banda ko intercéder. Yebisa Nzambe maloba wana. Yesu yo za Nzambe. Tozo bondela yo Seigneur. Tozali ba oyo rachetaki na makila na yo. Oyo bimisaki na ténèbres na loboko na oya nguya, ba oyo bimisaki na boumbu. Seigneur Jésus, tika ete na moment oyo o se souvenir na l'œuvre de la croix, lolenge yo rachetaki biso na puissance makila na yo, lolenge yo bimisaki biso na boumbu ya Satan, lolenge yo bimisa biso na contrôle ya ba démon. Jésus-Christ de Nazareth, toza peuple na yo, bana na biso, bandeko na biso, bazaba am yo sombaki na makila na yo, ko abandonner biso te Seigneur, ko délaisser biso te Seigneur. Sauve ton peuple, sauve-nous Seigneur. Lève-toi mon Dieu mon roi, interviens, dis un mot, descends et agis, fais-nous grâce Seigneur Jésus. Toye kobonde la epai na yo, Nzambe na nguya pe na bikamu oya sopaki makila na ye, po ete tozala sauvé, oya bimisaka biso na loboko na ye yanguya, Yesu bongwani te. Tika ete na moment oyo osala biso bolam, tika ete o visiter biso, tika ete o agir, car tu es notre Seigneur, tu es notre Sauveur. Merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, banda ko invoquer puissance ya le sang de Jésus. Belela nguya ya makila na Yesu na kati ya corps ya ame esprit na yo, na kati ya ndaku na yo, na famille bisika nyonso yo zali. Toza ko invoquer le sang de Jésus, parce que c'est le sang de Jésus qui nous a lavé, sanctifié, purifié. Makila na Yesu nde ko racheter biso, makila na Yesu nde ko restaurer, makila na Yesu nde ko guérir. Bandobe la puissance ya le sang de Jésus. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, natango toza kobe la puissance ya makila na yo, le sang précieux de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu, le sang qui sanctifie, qui purifie, purifie nos corps, âme et esprit, efface nos péchés, nos iniquités, nos fautes, nos erreurs. Yesu toza la sanctifier na présence na yo, makila na yo ebanda ko racheter biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, que le sang de Jésus ebanda ko bimisa
bikisa biso, que le sang de Jésus ebanda ko ramene biso esika nyonso o monguna azwaki autorité puissance likolo na biso to invoquer puissance ya le sang de l'agneau de Dieu oye kufaki oye sopanaki po ete lelo biso tozala sauvé yesu ya kufaki po ete biso tozala sauvé na beli puissance ya makila na yo kati na bomoi na ngai kati na ndaku na ngai kati na famille na ngai le sang de Jésus crie à ma faveur parle pour nous le sang de Jésus sanctifie nos corps âme esprit belle la puissance ya makila na Yesu sopa yango bisika nyonso déclarer makila na Yesu et inondé partout Nzambe a libéré biso na nzela ya makila na Yesu eza na makila ya nyama te eza na makila ya moto te eza na makila ya Jésus la victoire appartient à l'Éternel Jésus-Christ de Nazareth a déclaré que tout est accompli sur la croix parce que apesaki makila na ye po ete moto nyonso abikisama belle la puissance ya le sang de Jésus le sang qui sauve le sang de la victoire le sang de la vie toza ko invoquer yango kati na bisika nyonso o peuple na yo ezali tozobela makila na Yesu na ba famille na bandaku na corps âme esprit tozala inondé par le sang de Jésus makila na Yesu est purifié makila na Yesu est sanctifié makila na Yesu est lavé makila na Yesu est justifié biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth tozala racheté par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Amen. Bien-aimé, na tango ozobondela ozosenga nguya ya molimo mosantu na Nzambe. Senga présence ya Saint-Esprit kati na yo pe kati na libota na yo. Bisika nyonso oyo zwami. La Bible déclare, mais le consolateur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera toutes choses. Tout ce que je vous ai dit, parole du Seigneur. Bien-aimé, molimo mosantu oyo Nzambe akotinda na kombo na Yesu akoya ko console mitema na biso akoya ko rappeler biso makambo nyonso oyo Yesu aloba na biso. Bien-aimé, na tango banda ko bonde la senga molimo mosantu na Nzambe yebisa Seigneur Jésus olaka kibiso ete soki to bondeli yo za Nzambe okotindela biso nguya molimo mosantu na yo que le Père éternel a rempli biso maintenant na puissance et na autorité ya nguya molimo mosantu. Saint-Esprit de Dieu a consolé les cœurs brisés. Banda kobondela au nom de Jésus. Éternel, le Dieu d'amour, le Dieu de paix. Nzambe na bomo epe na nguya nyonso. Le Dieu de la parole, le Dieu de la promesse. Jésus-Christ okosakate. Ya olaka kibiso. Olobi ete molimo mosantu akoya. Le Père enverra son esprit sur nous. Le Saint-Esprit de Dieu. L'esprit de consolation. L'esprit oya koya ko enseigner biso. Oya ko rappeler biso. Makambo nyonso. Yangwa na tango toza ko désirer la présence du Saint-Esprit au milieu de nous. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. L'esprit de paix. Tobeleli présence na yo. Kati na mitema na bandaku. Au nom de Jésus. Esprit de consolation. Viens consoler les cœurs brisés. Viens Saint-Esprit de Dieu. Agis et glorifie le nom de Jésus. Esprit supérieur de l'Éternel. Yaka o enseigner biso. Nyonso o ezali volonté na Nzambe. Saint-Esprit de Dieu. Yaka o lakisa biso. Oyo nyonso tobo sanaki. Maloba na Nzambe. Yaka o rappele biso. Esprit supérieur. Tosengi connaissance. Tosengi sagesse. Tosengi autorité puissance. Au nom puissant de Jésus. Tozala revêtu de la puissance d'en haut. Au nom de Jésus. Bon, mon abisso ezala transformé de la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus. Esprit supérieur de l'Éternel. Sois contrôle maintenant. Nakati nabiso. Mitema nabiso ezala transformé. Makanisi ezala transformé. Bandako ezala transformé. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Esprit supérieur de l'Éternel. Merci mon Dieu, mon roi. Amen. Bien-aimé, Natango Ozako s'est présenté devant l'Éternel, rempli du Saint-Esprit.
ozobondela, la Bible déclare dans verset 11 ya Néhémie 1er. Néhémie chapitre 1er verset 11. Néhémie azobondela epa na Nzambe. Alobi ete, ah Seigneur, que ton oreille soit attentive à la prière de ton serviteur et à la prière de tes serviteurs qui veulent craindre ton nom. Donne aujourd'hui du succès à ton serviteur et fais-lui trouver grâce devant cet homme. Bien-aimé, banda maintenant qu'on intercéder dans ce sujet. Banda kobonde la yebisa Nzambe, soit attentif à nos prières. Éternel, écoute nos prières. Nzambe na lola yoka kolela na biso. Seigneur Jésus, fongola matoi pe oya oyoko ya no la biso. Peuple oye ye na présence na yo Nzambe pona koluka elongi na yo. Tika ete o accorde biso le succès. O pesa biso ngolu na yo. Bondela bien-aimé, banda koyebisa Nzambe teme na biso ezalaki ete Nzambe apesa biso succès, Nzambe asala biso ngolu. Banda koyebisa Seigneur Jésus na nyonso naza kosala, na oyo nalingi kosala Nzambe, na oyo ezoleka na ndako na ngai, na oyo ezoleka na misala na biso, na oyo ezoleka na entourage. Jésus-Christ de Nazareth, yoka pe yano la biso, accorde-nous le succès, pesa biso réussite, pesa biso victoire. Manifeste-toi Seigneur Jésus, accorde-nous ta grâce et ta faveur. Nzambe na nguya nyos, bisika nyoso tokoleka, to trouver grâce et faveur na yo. Nyoso tokosala Nzambe, tozwa réussite, tozwa succès, car tu es le Dieu tout-puissant. Accorde à tes serviteurs la victoire. Jésus-Christ est le Dieu des miracles. Oh nyoso to bandaki, toza ko échoué, toza limité, toza na mutute, o akoye ko telemela biso, o akoye ko pouvoir, o akoye ko sala bikamwa. Il y a que toi l'Éternel des armées. Accorde-nous le succès, accorde-nous l'autorité, accorde-nous la victoire. Merci Seigneur Jésus, car tu es Dieu. Bien-aimé, Néhémie azobon de la vie est Nzambe ya lola. Pesa biso succès, pesa biso ngolu. Parce que Néhémie azalaki mopaya, Néhémie azala mboka ya batu, Néhémie azosala quelque part, azosenga Nzambe apesa succès pour être tango akozonga remporter victoire na nyonso ya kosala. Azosenga Nzambe apesa ye grâce tango akokende devant le roi oyo esika ya bandai kosala a trouvé grâce. Peut-être yo pe olingi se présenter quelque part, senga Nzambe ete na projet oyo esengeli ete na kuta na mutu boye. Nzambe accorde-moi la grâce ete devant batu na trouvé grâce, devant Nzambe na trouvé grâce, bana na ngai ba trouvé grâce, lingomba na ngai trouvé grâce devant toutes les personnes oyo ko se présenter devant nous Seigneur Jésus, oyo aza na pouvoir na autorité, oyo aza destiné à kosunga. Yesu to trouvé grâce, tu es le Dieu tout puissant. Bien-aimé, Nzambe na lola nde asalaka ete mutu asala bolamu. Nzambe na lola nde afongolaka lola likolo yo pambwami na se. Nzambe na lola nde aordonaka makambo ekokisami na se. Yango wana tozosenga Nzambe apesa biso grâce, tozosenga Nzambe apesa biso succès, Nzambe apia biso réussite, Nzambe apia biso victoire. Nayebi te na domaine nini yo ozoluka Nzambe, nayebi te na situation nini oyo oza déranger, nayebi te faveur nini yo ozozela, mais yebisa Nzambe ete simba motema ya moto nyonso akozala liboso na ngai. Na trouvé grâce Seigneur na makambo nyonso na kosala Yesu, ezala na kati ya ministère, ezala na ba étude, ezala na ba demande, ezala na santé, ezala na bana, ezala na bandeko, bisika nyonso Seigneur Jésus, to trouver grâce, to trouver faveur, parce que tu es le Dieu tout-puissant. Accorde-nous le succès. Pesa biso elonga na bitumba nyos, pesa biso elonga na situation nyos, car tu es notre Seigneur, tu es notre Dieu. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, lokola yo osengi succès epai na Nzambe, osengi victoire, osengi réussite epai na Nzambe, banda maintenant ko déclarer au nom puissant de Jésus.
banda ko déclarer ete miraille wana ezala rebâti au nom de Jésus. Nyonso wana yo kosala ezala rebâti au nom de Jésus. Ozo déclarer, ozo confesser yango. La Bible déclare la muraille fut achevée le 25e jour du mois de Li. Bien-aimé, miraille wana Néhémie atongaki esilaki. Yo pe ozo déclarer na kombo na Yesu Christ Nazareth. Miraille nyonso ba renversaki na ndaku na nga na bomoi na ngai. Ezala rebâti au nom puissant de Jésus. Projet nyonso oyo na bandaki. Ezala rebâti au nom de Jésus. Nyonso oyo basambala na batobija bayaka kokweisa, bayaka ko détruire. Tozo commander yango na kombo na Yesu. Ezala rebâti au nom de Jésus. Ba santé ezala rebâti au nom de Jésus. Ba destinée ezala rebâti au nom de Jésus. Ba foyer ezala rebâti au nom de Jésus. Ba ville ezala rebâti au nom de Jésus. To bondeli na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien aimé, bondeli pa na Nzambe. Nzambe na lola apesa yo makasi. Éternel a fortifié yo. Ete oyo nyonso yo bandi. Okoma na yango na suka. Jusqu'à ce que yo komona yango achevé. Ozo déclarer nyonso yonga na bandi. Na ko achevé yango. Na ko silisa yango. O nazo construire. Na ko silisa yango. Na ko koma na yango na suka. Na ebite eza nini. Yo moko yebi nini oyo bandi. Ozo déclarer na kombo na Yesu que celui qui a fait la promesse est fidèle. Jésus-Christ de Nazareth. Oya bandi na biso likambu oyo. Akopesa biso elonga. Yango nazo déclarer victoire. Esika nyonso bomoi na ngai ekomaki par terre. Ndaku na ngai bana na ngai pe libota na biso. Nyonso ezalaki renversé. Ezala reconstruit au nom de Jésus. Ezala rebâti au nom de Jésus. Ezala restauré au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Nyonso ya biso, miraille na biso, etombwama au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Merci les tout-puissants. Amen. Bien-aimé, Néhémie abondeli epai na Nzambe. Alobi na Nzambe, souviens-toi, oh mon Dieu, de Sambala et de Tobija. Nzambe na lola kanisa. Sambala na Tobija. Bien-aimé, ozo rappeler Nzambe. Sambala na Tobija bayaki na makambo malamu te pa Néhémie. Sambala na Tobija batelemaki po ba combattre ye. Sambala na Tobija batelemaki po ba renverser batinda barena. Batindaki batu po ba décourager bango. Bayaki po na makambo mabe. Néhémie atelemi alobi ete Seigneur, souviens-toi de Sambala et de Tobija. Néhémie azo senga justice ya Nzambe. Néhémie azoloba ete Nzambe sala bango justice. Éternel des armées, visitez bango. Bundelanga bitumba wana ya Sambala na Tobija. Banda kobondela au nom de Jésus. Éternel mon Dieu, mon roi, le tout-puissant, le Seigneur des seigneurs. Souviens-toi, oh mon Dieu, de Tobija et de Sambala et de leurs œuvres. Souviens-toi aussi, Seigneur Jésus, de Naodias, l'éternel des armées. Yahweh Ozan Zambela Nguya Nyonso, le Dieu de la vengeance, le Dieu tout-puissant, celui qui combat pour nous les combats visibles et invisibles. Tika ete na mokolo ya lelo, na butu oy, o se souvenir Seigneur, lève-toi Yahweh, o combattre pour na biso, o se souvenir, na nyonso oyo Sambala na Tobija, ba sala na bomoi na biso, ba détruire ba miraille, ba détruire ba santé, ba bebisi ba famille, ba zako bebisi influence ya ban, ba zo bebisa bandaku. Yesu telema, o sala justice na yo. Yesu telema, o manifester autorité pe puissance na yo. Bien aimé yebisa Nzambe, ete Nzambe na lola, akiti sa justice na ye likolo ya Sambala na Tobija, na ba œuvre nyonso basala. Tangu tozo tanga Sambala na Tobija, tozo tanga ba ennemi, tozo tanga ba méchant, tozo tanga ba sorcier, tozo tanga ba faux prophète, tozo tanga ba faux serviteur
autoritaire, tozotanga ba méchant, Satan et ses démons, tozotanga ba esprit territoriaux, tozotanga ba esprit ancestral, tozotanga ba esprit familier, tozotanga Satan, Nzambe na lola telema, akanisa nini o Satan, salikati na ndaku na ngai, l'Éternel des armées, le Dieu tout-puissant, souviens-toi Seigneur Jésus, na oyo tobi jana sambala, basali, na œuvre nyonso basali, Yesu telema sala justice na yo, Yesu telema bundela ngai, Yesu telema combattre pona bana na ngai, ba o ba telemi po ba attaquer biso na moi na butu, ba o ba telemi Seigneur po ba achever, ba to ba telemi Seigneur po ba terroriser, ba o ba telemi Yesu telema, le Dieu tout-puissant, lève-toi et fais ton jugement. La Bible déclare que l'Éternel fait son jugement par le feu. Tika ete moto na yo ekita likolo ya tobila na tabeja. Au nom de Jésus, moto na yo ekita Seigneur Jésus. Likolo ya ba sorcier, ya ba méchant, ya ba occultiste, ya ba sataniste, ya ba esprit impur, que ton feu descend au nom de Jésus. Likolo ya œuvre nyonso maléfique, que le feu de l'Éternel descend. Zambe na lola visiter mon nguna na butu na lelo au nom puissant de Jésus. Que les princes de ce monde des ténèbres, oyo contrôler, azo régner, azako influencer le mal, azala visiter par le feu au nom de Jésus, azala consumer par le feu au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso yaka ko renverser mireille na yo, oyo atinda kabarenar na ye, na barenar na ye, bazala consumer par le feu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oyo nyonso atelemela succès, oyo nyonso atelemela famille, oyo nyonso atelemela badon, oyo nyonso atelemela parole de Dieu, azala consumé par le feu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Néhémie ayebisaki peuple de Dieu. Tangu ye azongi aya ko rebâtir la muraille. Eza na batu o babandai kobanga, eza na batu o bazotala babiete eske tokokoka, bakobundisa biso, baza ebele, baza na force. Néhémie a telemi alobi na bango. J'ai regardé et maintenant, levé, j'ai dit aux grands, aux magistrats et au reste du peuple, ne les craignez pas, souvenez-vous du Seigneur grand et redoutable, et combattez pour vos frères, pour vos fils et vos filles, pour vos femmes et pour vos maisons. Parole du Seigneur. Bien-aimé, peut-être yo zobanga, peut-être yo zakota lolobiete eske na kokoka, eske na koresir, na likamboy, bakobundi sangai, baza plus fort, baza na influence, baza makasi, baza na mbongo, zambe na lola zako rappele yo lokola Néhémie ndenge alobi, alobiete bo banga bangote, bo kanisa Nzambe le Dieu redoutable, bo kanisa Nzambe le Dieu tout puissant. Telema, obunda pona bana na yo, obunda pona mobali na yo, obunda pona bandeko na yo, obunda pona ndaku na yo. Tozo bonde la maintenant, ozo telema esika yo zali. Néhémie alobi telema, ko bange lokote, obunda maintenant, oza ko se lever, ozo combattre maintenant, oyo nyonso yaka ko se lever, azala détruit au nom de Jésus, azala paralysé au nom de Jésus, azala renversé au nom de Jésus. Oyo nyonso yaka ko combattre bana na yo. Bible lobi ete to telema to combattre. Oyo bazako yako bundisa bana, ba parents, ba koko, ba famille. Ozo déclarer au nom puissant de Jésus. Je me lève par la puissance du Saint-Esprit et je déclare au nom puissant de Jésus que par le sang de Jésus, tozali plus que vainqueur, tozana victoire, to longi Satan au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
tozo renverser misala ya diable. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tozo détruire ba arme nyonso satanique et diabolique. Au nom puissant de Jésus, tozo renverser ba reine nyonso du ciel. Au nom puissant de Jésus, tozo paralyser ka nyonso ya ba ennemi. Au nom puissant de Jésus, tozo ko écraser l'homme est fort, la femme est forte et l'enfant fort. Au nom puissant de Jésus, tozo baby sabakisi. Au nom puissant de Jésus, tozo baby sa malédiction, ba mauvais sort. Ozo baby sa nyos. Bien aimé, bozo bunda na kombo na Yesu Christ de Nazareth contre le méchant, contre les esprits impurs, contre les sorciers, les satanistes, contre les autorités, les principautés. Bitumba na yo eza molimo. Ozo bondela na domaine spirituel. Ete na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oyo nyonso se levaka na monde physique et spirituel. Pona ko combattre bomo ya biso. Oya yaka ko renverser ba miraille. Oya yaka ko tia moto na ndaku na ngai. Oya yaka ko bebi sabana na ngai. Esika nyonso ya azali. Azala consumé par le feu. Au nom puissant de Jésus. Azala remporté par le vent. Au nom puissant de Jésus. Que les flèches de Dieu aient atteindre bango. Au nom puissant de Jésus. Bazala frapper d'aveuglement. Frapper de paralysie. Frapper de surdité. Au nom puissant de Jésus. Mutu nyonso. Esprit nyonso. Force nyonso. Puissance nyonso. Oezako se lever devant nous. La Bible déclare, voici je vous ai donné les pouvoirs de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous faire du mal. Bandako déclarer pouvoir wana. Bandako déclarer yango. Ozo marcher maintenant. Likolo ya ba homme fort. Bazala écrasé. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bazala détruit. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bazala dépouillé. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oyo nyonso se levaka. Ba autorité. Ba principauté. Ba prince de l'air. Ba prince de prince des ténèbres. Na kombo na Yesu. Oyo nyonso bazali ba démon. Oyo diable a planté tout autour de nous. Bazala détruit au nom de Jésus. Bazala paralysé au nom de Jésus. Bazala renvoyé dans les lieux arides au nom de Jésus. Ba esprit humain nyonso. Oyo diable azako utilisé. Ba sorcier, ba magicien, ba sataniste. Bazala détrôné au nom de Jésus. Bazala dépouillé au nom de Jésus. Bazala frappé d'aveuglement paralysé. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Te rendre bango impuissant. Au nom de Jésus. Te renverser rôle na bango. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, natango ozobondela epai na Nzambe. La Bible déclare dans le livre Esdras chapitre 6, dans verset 12. Esdras chapitre 6, verset 12. La Bible déclare, quel est Dieu? Quel est Dieu qui fait résider en ces lieux son nom, renverse tout roi et tout peuple qui entendrait la main pour transgresser ma parole, pour détruire cette maison de Dieu à Jérusalem. Moi, Darius, j'ai donné cet ordre qu'il soit ponctuellement exécuté. Parole du Seigneur. Bien-aimé, awa Bible ezoloba na biso ete roi Darius apesi nzela ete bana na Nzambe bakende ko rebâtir ndako ya Nzambe, bana na Nzambe bakende ko construire, bana na Nzambe bakende ko sala, bakende ko avancer, ba continuer musala bazo sala. Mais ezalaki na bato babandai ko se lever, ba roi babandai ko se lever, ba méchant babandai ko se lever pour ete ba combattre bango et ndako wana etombwa mate, misala wana esala mate. Bible lobi ete roi Darius a telemi apesi mitindo. Na moment oyo c'est Jésus-Christ le roi des rois. Oyo azo telema pe azo déclarer. Alobi ete mutu nyonso oyo ko désobéir na loi na ngai. Azala roi, azala nan. Mutu wana akozala renversé. Mutu wana akozala détruit. Oyo nyonso ako se lever pour ete aya ko transgresser, aya ko désobéir, aya ko violer. Oyo nga na lobi bien aimé. Na tango yo pozo bonde la ipana
na nzambe oyo nyonso akoseleve azala roi azala reine azala princesse azala homme fort qui que ce soit oyo akotelema mpona kobloke mpona kostope mpona koretarde. Bien-aimé, de là à la renverser au nom de Jésus. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, l'agneau de Dieu. La Bible me dit que le Dieu qui fait, que le Dieu qui réside dans ces lieux, Zambena Lola Oyazana Biso Elongo, l'Éternel des armées, Jésus-Christ de Nazareth, Natango Biso Tozako déclaré, et te Oyo Nyonso ako s'élever, pour n'ako transgresser parole na yo. Oyo nyonso ako s'élever pour nako désobéir na ordre na yo. Oyo nyonso ako s'élever na monde physique comme monde spirituel. Ateleme la volonté na yo kati na bombo ina biso, kati na ba famille, kati na bandako. Oyo nyonso ako s'élever atia obstacle na nzela na ngai. Oyo nyonso ako s'élever a bloquer misala na biso. Oyo nyonso ako s'élever a dérouter biso. Oyo nyonso ako s'élever à retarder biso oyo nyonso ako s'élever bien aimé ozo bonde là parce que eza na loi oyo elobi ete esengeli o rebâtir ndako wana eza nzoto na yo ndako wana eza Jérusalem na yo ndako wana eza foyer na yo ndako wana ezali l'église na yo ndako wana ezali mboka na yo ozo déclarer ete loi esi epesami ete oyo ya biso ezala rebâti oyo akotelema mpo aya kotransgresse aya koempêche na kombo na Yesu azala renversé na kombo na Yesu azala détrôné qui que ce soit. La Bible déclare que le roi qui se lèvera, que le roi et le peuple oyo bakotelema mpo na kotransgresse bakozala renverser, bakozala détruire au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ba roi o bako s'élever, ba roi ya molili o ba telemaka pona ko empêcher et to réussir te, to zo victoire te, to progresser te, to avancer te, na vie physique comme spirituelle, bazala renverser au nom de Jésus. Roi nyonso ya kotelem, na famille ya papa, na famille ya mama, na entourage, na milliers nyonso pona ko ya ko détruire oyo biso tozo rebâtir azala renverser au nom de Jésus. Roi nyonso akotelema aya ko détruire oyo zotonga oyo zosala azala renverser au nom de Jésus. Qui que ce soit azala mama na ngai azala ndeko na ngai qui que ce soit oyo atelemaka na moi atelemaka na butu pona ko stopper pona ko détruire pona ko attaquer tozo déclarer azala renverser. Que les princes des ténèbres soient renversés, que les sorciers soient renversés, que les méchants soient renversés. Na kombo na Yesu Christ en Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi de gloire. Merci le tout-puissant. Merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bien-aimé, natango bandiko déclarer bénédiction en Zambé kati na bomo na yo pe kati na libota na yo. Ozobondela ko déclarer la bénédiction de l'Éternel. Kati na ndaku na yo, kati na bana na yo, yebisa Nzambe alola apambola yo, apambola maboko na yo, apambola misala na yo, au nom puissant de Jésus. Tobondeli. Bible le biete, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne se fait suivre d'aucun chagrin. Et sa bénédiction en Zambende kofu kakat na yo. Banda ko ebisa Nzambe pambola ngai. Pambola ndaku na ngai, pambola bomo na biso, pambola mabota na biso. Seigneur Jésus, opesi biso victoire, opesi biso succès, to sengi bénédiction na yo, ezala kati na biso, ezala poursuivi na chagrin moko te, na douleur te, na malheur te. Pambola Seigneur œuvre nyonso tokosala, pambola Seigneur ba demande, pambola Seigneur ba ministère, pambola Seigneur ba santé, pambola Seigneur bana na biso, le Dieu compatissant, le Dieu d'amour, to sengili pamboli na yo, et remplir ba vie na biso, et remplir ba ndaku na biso, le Dieu qui bénit, Jésus-Christ est le roi des rois, o pambola biso Seigneur, na bénédiction céleste, o pambola biso Seigneur, na bénédiction Abraham, Isaac et Jacob, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimés, la Bible déclare
Néhémie a déclaré epai na Nzambe. Alobi ete il devient maître des villes fortifiées. Peuple d'Israël bakomaki ba maître na bamboka oyo ya makasi Israël akomi kodiriger. Il devient maître des villes fortifiées et des terres fertiles. Ils possédèrent des maisons remplies de toutes sortes de biens, des citernes creusées, des vignes, des oliviers, des arbres fruitiers en abondance. Ils mangèrent, ils se rassasièrent, ils s'agracièrent et ils vécurent dans les délices par ta grande bonté. Bien-aimé, Yebisa Nzambe, Néhémie chapitre 9 verset 25. Néhémie azo Yebisa Nzambe, alobi ete peuple ya Israël, tango ekotaki na Égypte, tango ekotaki na Kana, pardon, peuple oyo bazwaki ba ville fortifiée, bakomaki ba propriétaire nango. Bien-aimé, peut-être yo pe ozoluka esika, peut-être yo pe oza désolé, oza na eloko te, oza na place te, banda koyebisa Nzambe, rappele ye, Nzambe na lola oyo abimisa ngai na néant, pesa ngai esika Nzambe, tia ngai na poste ya malamu, localiser vie na ngai, parce que Israël ekomaki maître ya ba ville fortifiée, Israël eyaki kodomine, Israël possédaki bandako ba citerne, Israël eliaki ezalaki béni. Éternel mon Dieu, mon roi, bénis ma vie, bénis ma maison. Pesa biso Seigneur bandako, pesa biso Seigneur ba fruit, pesa biso ba vin, pesa biso ya komela, pesa biso Seigneur o nyonso ezangaki kati na bomoi na biso. Merci le roi des rois, to zoyango, to vivre Seigneur au nom puissant de Jésus-Christ et de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, na tango oza kopesa bomoi na yo epai ya Seigneur Jésus, na bolamu nyonso oyo Nzambe asali kati na yo, a rebâtir miraille na yo, asali yo bolamu, banda ko remercier ye, pe ozo dédier nyonso oyo Nzambe a rebâtir na maboko na ye, Nzambe a protéger biso, pe na bamboka na biso, banda kuna nyonso oyo Nzambe a restaurer kati na biso. Merci le roi des rois, merci le tout-puissant, l'unique et le véritable Dieu. To pambolio to kumisio Seigneur Jésus na bolamu nyonso oyo sali kati na biso na mokolo ya lelo, tika ete nyonso oyo pesi biso Yahweh ezala scellé par ton sang précieux, bomoi na biso ezala protégé, sécurisé na kombo na Yesu Christ Nazareth. Prière oyo ezala scellé par ton sang précieux, nyonso Seigneur oyo ezala ki par terre oyo komi rebâti, Nzambe na bomoi pe na bikamwa to beleli makila na yo et protéger bisika nyonso na moi na butu yo bate la biso. Bien-aimé, la Bible déclare, lorsque la muraille fut rebâtie et que j'y posais les battants des portes, on a établi dans leur fonction les portiers, les chantres et les lévites. Tangu Néhémie asilisi mosala na ye, a rebâtir miraille nyonso, Bible lobi ete aplasaki ba portier, atiaki ba levi, atiaki batu oyo bakokengela, oyo bakozala na fonction, oyo bakozwa contrôle ya place wana. Yo ozobondela epai na Nzambe, Nzambe na lola mutu atindaka ba ange na ye, bakampe tout autour de nous, ba protéger nyonso oyo ezali ya biso. Bondela Seigneur Jésus, était à protéger biso, que l'ange de l'Éternel campe tout autour de nous, à protéger nyonso ezali ya biso na kombo na Yesu. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bible lobi na biso ete tangu Néhémie asilisi, achevé miraille, Seigneur Jésus, a plasaki ba potier, atiaki ba levi, yangwana tango biso pe, to bondeli yo Nzambe, oyo nyonso yo accordé biso, ezala achevé, ezala restauré, rétabli, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tozo bondela to sengi, o placé ba garde na yo tout autour de nous, ya ba famille, ya ba ndaku, ya ba ville to vandi, o placé ba garde na yo jour et nuit, Yesu o bakobate la biso butu na moi, Zambe mokeli ya likolo penase, la Bible déclare que l'ange de l'Éternel campe tout autour de nous, et nous arrache au danger, tika
tes armées célestes na yo et camper tout autour de nous et arracher à tout danger. Que ton sang précieux, Seigneur, et fini corps, âme, esprit, na biso, na combo na Jésus Christ de Nazareth. Merci, Seigneur Jésus. Merci, les rois des rois. Amen. Bien-aimé Nzambe apambola yo pe apambola libota na yo bisika nyonso oyo zwami na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Passage na biso ya suka oyo Nzambe aza koloba na yo na ngai eza na livre ya Néhémie chapitre 8 verset 10. La Bible déclare: Ils leur dirent: Allez, mangez des viandes de grâce et buvez ce qui est doux, et envoyez des portions à ceux qui n'ont rien de préparer, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. Parole de l'Éternel. Bien-aimé Nzambe na lola za koloba na yo na ngai. Alobi ete tokende kolia, tokende komela, me mela oyo ezali du, zala na kimia kati na yo, oyo oza nango pambola pe bandeko mosusu oyo bazangi ya kolia pe ya komela. Kende parce que journée ya lelo eza consacré epai ya Nzambe na bomoi. Kozala affligé te, kozala na souci te na mawa te, s'inquiéter te parce que esengo na Nzambe nde eza makasi na biso. Nzambe na lola tangu ya aza na esengo yo na ngai na se na mabele toza bato na makasi. Yango na Nzambe alobi na yo te kende ezala na kimia, kende kolala na kimia, kende kovivre en paix, lia mela azala na kimia, longola souci, longola bapense o nyonso ya négatif zala na kondima ete lelo Nzambe na lola ayoki pe akokangola yo alobi ete esengo na ye nde eza makasi na biso. Tika Nzambe apambola yo bisika nyonso oyo zwami na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus pour ta grâce et ta faveur. Tosele prière oyo kati na makila na yo. Amen. Nzambe apambola bino wana tokutani mbala ya sima. C'était Mama Grace Ngambu au nom de Jésus. Bye bye.